bukena salaka tia tia na jet privé na simane nga na tala image fania vandi na jet privé ken na simake na ofinga nga donc je suis là à ce moment oui fania ofinga nga donc si fania ne make na jet privé et bim sala ken na salaka fingra ke batu mais si kon wana zon dire na kamro go moi rare et nga na terrain moko penja terrain ma begli sa pour nga na déborder mon mambu ken na ko lobati pour ken na ofinga nga wala ga ya nga le bisi go yo mo ha ga ga Mwana wanya na kimwana wana te Mwana wanya na niwa explike na telemisa na temisa e demorbe e zamabe E pu yanga nete kata naka Bako kiko sa nyo soba osala nga karim e loko e kwa imilie nga ezate Me fali je kwa kaka na posa respe Nana pa na posa respe po baba marie ba na ba fami Mwana fami nanga E yebi ke karim na zamu ta ba betizi ya ba nivo oyu Keze kama ta mal entouré si fali Pourquoi? C'est à dire Au moins, moi, ça a 4 ans et demi dans la classe sur Fali. Donc, comme si je suis Fali, je suis là. Fali, je suis là. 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 Je parce que na comme na souka na comme elle na page na ke na lingina silika me ba bengenga na bana mama oui ya la moni kuti siko na sikite parce na siki na silika penza pe e bardo na baby ça ni va me muta za sokolo bibi et kali mwana na ngai jambe te na ko ba wi le lolo ko nono na zo mita en tout cas on va mon tout ta changera pas mais c'est fallu pour pas solo na entourage na yo il faut savoir que e bomba mama na ba sansanga na 40 pour moi ne ba sansanga bisona Bonjour à tout le monde, Zanga Mutunabino. Gilmas, ba salam na bino ba tuboza ko visionner ba video. Lelo na récapituler makamu na lobaki lobi, lobi na yaki na video oyo po na zo solo na mutu moko ya fali pou pa tozo solo la penza. Alobi na loba kombo na ete tiba makamu ango esila pe yepi ako loba kombo na nga ko loba makamu na nga nyoso eso ki ba libere tani Sara. Akoloba ndenge ma negosiasyon pe zalaki ndenge zalaka. Dango lelo lobi alobaki nani batika kolobela kombo ya fali na makamu nyoso za la muzike za la nini batika kolobela. Sarato la pepe si kondisyon batika kofinga bana ya nani ya niki batika niki asala makamu na ndenge alingi. Lelo fali eko bakisa selo master wana alobi soki plainte eza ya solo pena plainte ezali balongo la plainte wana comme ça Sara za la libere ngana komi sikana kat na nini presque na suka na za na souffle pende komi ko sila parce que na zo négocier likambo oyo penda na ebi mutu na makolote na zo défendre Sara parce que azana nuna bana bakangi mwasi oyo pena na monique ezalaki injustement il fallait qu'il bâtisse une prison après que ça la nini def nini contre attaque après que samba na muto a fundié en tout cas malheureusement politique ya Congo justice ya Congo etambola kanenge mususu mais lelo naebi lisusu tesori naebi sa nani muto ya fali wana nini parce que naza on dirait commissionnaire naza juge naza katikati Batu o baza sansia kolobela nani Saratola batu angonyo so bakomi kimia Saraza kuna na prizo ye moko alikende kuna pona bino bopesa ki ba support bozae ko tindele ba message bozae ko benga ye leloza kuna ye moko nani mutu aza ko atikali ko defendre ye libanda parce que makamongo ekiti penza mais Saraza kaka kuna soki bofanda kata kimia boye après sortie ya Sara ekozala kitoko En tout cas, soki nani fali alobi so balongo la plainte pe
Sara tika kolobela e wana makambo wana kozala katikati. Sika ngai ngai yangana na tika la jamais kolobisa batu oyo bazana ba vérité. Na ebite soki ezaka ka beze parce que beze na ndenge ya musique pe na ndenge ba artiste beze eyaka na makambo nyoso. Confusion moko ezokota sikoyo. Batu bazo yeba te soki ezaka ka kope ya nikina na fali bazako basololaka. Mutazoe bate soki ezaka ka sisteme beze bazako koti sapo nani. Ba mizisye misusu bayo kanate eko etika laka kakombo ya fali. Tota la neti Karine Mokonzi pe aye na makambu na ya buzoba ayeko memango kaka boye. Ayeko koti sa kofi paske yepe azo linga azo ape parti na ye na beze oyo. Yepe fokombo na ye elobama. Pona ngai falaki mutu nyoso oyalo azako lobela mutu nyoso ya team Niki mutu nyoso azako lobela Saratola batu nyoso oyo baza kontre makambu fali ya sali batika kolobela makambu ya Karine Mokonzi batika ye penza ye abunda ye moko na ba warrior batika ye penza babosa na ye paske aza mwasi moko ya mpoli kolobela makambu na ye ezako pese lupemba ya pamba totika ye penza botika ya sala makambu na ye bino bana bana batu ya association ba membre ya team Niki boza la concentré kaka na makambu na bino Sara along abima na prison abimate soki bozana ba sije na bino ba makambu na bino bozo sala bosa la makambu na bino botika kombo ya Karine penza na bolongo la kombo ya Karine na kati bosa la makambu oyo soki na minicho nanu Sara to lazana prison bino bolobaye ki boza erbosala ki marcha liboso bolobaki libere Sara aza mama bakangiye bana na eso ki bana mike bakome bango moko bo continue ko sala likambo ya boye parce que azana nuna prison bo fanda kimia après ko libere ye na minicho nanu ba libere ye te menazo mona Silas moko boye koti ngai sika mutu oyo na ebi likambo makolo mutu na makolo te nazo salisa parce que nazana mwa connaissance moko boye yango tozo solo la kuna po babenda ye ba libere ye suba condition ba nauti kolobela bino sika apre ba condition oto naze koloba na tindeli bino ba message na vid, na nini na na YouTube na lobeza message na tindeli bino ba réponse na yoki ata moko te sika nazo ba te soki sarango bosundolie soit bozaka kasima na ye Nikipe erbozo sabo decide ko sala marche na France. Pourquoi bo anile yango? Réseau bo pesite. Soki bo anile likambu. Koze zanini. Eske fali mutu asali kope kuna bo anile. Tamu sa solola kina Niki bo anile marche. Soit eza kope kaka. Nango na zolo ba makambu wango ekomi flu. Marche fala ki Niki penza zala presente na makambu yo. Amweke zemi ezala ya solo wana toko koprande. Mais oubi ala kisakata image ko lakisake aza présente azo sala boena boena boe po epe sakabato bazolo bela epe banini ba sije ba actualité tozala pe update na makambu nyoso o eza koleka behind the scene bitoni to ba makambu nyoso o eza koleka en tout cas in every step photo yebaka yango. Mais lelo na utikolola kosola na mutu wana atulinga soki nani mingi za kutuna batu ya Europe soki ba ebisinga nini nga pesika na za mutu na zalaka honnête na bite na ebite na kopesa bino suite sima eske plainte ezali soit eza na ebite sepe balingi bazolinga pe ba nani baluka lukutana nzela na ngapo ba nini eloko na za kusenga bino soki boza na vérité bolakisaka ba vérité na télé bola kisatana ba YouTube ba extra ba vérité po yebana yango to kende 2 semaines soki 3 semaines o kende Sara zaka na prison eh bolobaka ko akoumela te ko bima lobi c'est après weekend akobima mais de tozo kende 2 semaines nazo mona changement te bolobaki ko ezana bato oyo ba yebani ata soki bato ba yebani ba yebana te mais ba condition nini nde botie a place po Sara Tola akoma libere. Po nani Niki menga soki azape na mwasi ya nani mwasi ya fali yepe azana lilobaka meme ako benga fali pe bino likambo ifo nani Sara abi alonga abi misena prison paske bwena bwena bwe fali akotosa
ata soki nde nani nana ke chapaza méchante yango akende ko pekisa mutu asala ba droit na ye. Je ne passe pas que aoki kozala mabe na niveau wana yango na zako ebisa bino sika bato bolingi penza sarato la soki boza na posa penza abima na prison babi misae ba longole kuna. Il faut bosala bosala penda na bosala na eloko oyo bokoloba eloko eko prouver bino eko convaincre fali po babi misae na prison po babi misae sarato la na prison mais ti lelo na zo mona eloko penda ya ko prouver fali ezati parce que apesi ba conditionné po babi misae na prison sika bino bolobi nini alobi balobela kombo na ete pe plainte wana elongwa te sika bino bolobi nini soki plainte wana ekolongwa to ekolongwa te bino bolobi decision na bino eza nini wana kaka nde mutuna oyo toza komituna biso tu ti bokopesa biso biyano a suivre bye.